Mbote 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 na bandeko nyonso balandi o nyonso balandaka émission na biso ya mama Angèle K o natai sabino biloko ya kolia ba jus et puis naza ko expliquer bino na détail moko na moko eloko nini ozali kolia il faut koyebaka eloko nini oza kolia bénéfice nini eza na kati vitamine nini eza na kati ya biloko oza kolia tantôt oliaka oyebite eloko nini vitamine nini eza na kati ya bloko oza kolia vraiment nzambe apambula bandeko nyonso oyo banandaka ngai et puis oyo nyonso ba partager ba video oyo nyonso baza kobenga ngai kokomela ngai eza esengo mingi vraiment nzambe apambula bino bolemba te bo partager et puis bo s'abonner vraiment na kosepela mingi moko alelo na eli bino Jimoko vraiment eza jimoko eza plein na vitamine C. Oh nous sommes mibali bozo mon eza ba fori moko vraiment eza li vraiment eza parmi ba fori na kata liste ya ba fori o eza na top. Eza li kiwi. Yango bozo mon na kiwi et puis anana. Ba fori nous sommes mibali oyo eza li parmi ba liste ba fori o eza na top. Mbala sima, na otangi la bino ba fourri, di fourri o eza na top, o eza très bien, eza ba vitamine nyonso e bele na kati ya bien po na ke mutu adlia. Parmi bango kiwi ezali et puis anana ezali. Loko ya bo mesano, e pa na biso, en tout cas to lira blo pa pa mate, po, sans ke to ye ba vitamine nini eza na kati. Kiwi balobi eza na vitamine donc ba benga on nomme fruit ya hiver. Fruit ya hiver po na nini po eza na vitamine C ya ebele na kati. Donc kiwi oyo donc boza ko mona muto eza na pomme ya vitamine C ya fer vraiment il faut ko liaka kiwi mingi eza bien. Ba benga on nomme fruit ya hiver po na ke na malili soki ozo lia biloko ya vitamine C eza bien. Pona iko chauffer onzoto donc na commentaire kutu no babike eza terreur élevé en vitamine et puis en plus balobiki eza gorgé de vitamine C et donc eza na source belé donc eza na potassium balobina OK donc kiwi ezali terreur élevé en vitamine et puis ba souligner sou babi eza gorgé na vitamine C. Ce babi gorge la vitamine C, c'est que taka et le cosso est comme une tina gorge. Donc, ils ont la vitamine C et belé kiwi au bousa comme mona au. Et puis, babi, ils allaient riche na fibres. Et puis, ils ont contre cancer. Donc, ils ont 17 vitamines na minéraux. Yango, kiwi bousa comme mona au. Donc, ils ont la source naturelle ya folate. Ils ont fourri moko. Bien malobi sou kiwi eza ko renforcer défense immunitaire pe eza ko pesa biso énergie pour na ko affronter hiver eza cardioprotecteur eza anti constipation donc soki oza pour maya ya constipation et oza bien olia kiwi vraiment ba vitamine eza ebele biloko nyonso na tangaka liste ba vitamine eza ebele na koyo ko tanga nyonso te donc nazwaka kaka donc essentiel na epsi bino mais en tout cas kiwi eza très bien kiwi oyo en tout cas eza fruit moko préféré na ngai yango tokeyi bongo na anana bon anana esi na epsi bino deja ba bien fait nango eza na vidéo monsieur eza wana na salaji ya anana isi na beta deja histoire ya anana mais na lo basu su mwa muke kaka mutu soka ni ba detail musu su boko tala na ba video na nga isi na salaji ya anana eza kuna na pesa ba detail pona ji pona anana balobi ke anana eza ko soulager douleur ya arthrose eza ko soigner rhume eza efficace contre pota. Eza riche na vitamine C donc vitamine C eza la riche na vitamine C eza ko prévenir fatigue rhume na ba petit infection
Donc, ils ont bien fait pour la mikuwa. Pour les gens qui ont source, il y a manganèse. Ils ont agi contre le cancer. Ils ont anti-inflammatoire. Ils ont empêché la formation de cailloux dans le sang. Nini. Ananen go o boza ko mona en tout cas ils ont une vitamine ebélé chaque fois tant aux lia fou il faut oyer ba vitamine nini ils ont la kati vraiment eko sunga yo ils ont peut ko favoriser pour na digestion ils ont peut ko sunga soki olingi ko perdre poids yango fou yango anana ba lobi yango na ils ont ko sunga pour na ko perdre pe poids ba fou na biso mi balé yango yo. Il y a bien ou exemple la vitamine, il y a bien en goyo. Si quoi to comme temps on a biso qui na kata ba fou na biso pour na kosala ji na biso. Yango bo moni fou na biso na kati yango. Yango na kati anana et puis na kati kiwi. Vraiment toujours na beta ka sete na cuisine avant ya kosala biloko, il faut ko sokola maboko. Na yeb sa bino na ba vidéo na nga presque mingi. Vraiment likamu ya yoskwa maboko babete nango sete na cuisine mo ete pona ke ezana bacterie mo ke eni komo nango ezali salmonella wana okoki soki oskwa ki maboko te yo mutu nango zaki na bacterie wana okenda ki ube toilette osa ki besoin oyé osimi biloko olia vraiment mutu nyoso akolia biloko wana akoza contaminé. Yango wana babeta ka sete vraiment sete na cuisine ki soki olingi ko banda ko sala biloko ya kolia pona bato ata pona yo moko il faut ko sokola maboko chaque fois yango yo tokati niki wena biso na anana siko na lingi na chango na machine mwenji na biso yango yo na tona machine yango wana. Eza ko sala ji na biso yango eza ko bima machine. Chaque fois na yisa bino, soko eza machine o te, bo biti misaka na bino te, oko osa yango pe na mouni mex, o bima yango pe kara ji. Yango yo bomoni ji na biso yango wana. Bomoni ji o na tche o liboso o yo, na tche ki ananamba ya moko na kiwi. Oko osa yango pe na denge ya de sorte, ka po na ko dekore ou be na ver. Na ba restaurant, likamu na décoration ezaka très bien et attirera pe bato. Omoni oyo na mélange mba moko kiwi na anana. Siko na olakisa bino sorte mususu okoki kosala pe osena kiwi ya pamba après otie anana ya pamba. To tango na ver bongo botala différence na ngonde ezali. Ko na machine o boza omona o na cheka kiwi ya pamba. Yoko ezaki mbingi te saka muke yango na na tayi sa bino de sorte ya ya couleur ya jus na kosala. Po ezaka kiwi ya pamba yango wana ezobima na tika ya kiwi yango wana osiko na tie anana ya pamba apa jus na biso yango wana eza kosalama yango tozomona oyo anana ya pamba na tie apa yango bomoni ji na biso esili yango yo ji na biso ya anana na kiwi na esi bino ke na sali de sorte moko na tie anana na kiwi mbala moko mosusu na tie na kiwi après na tie anana yango bozomona différence en tout cas ezomona pe na vert fui moko ezali kolo moko na se esalaka pe bien moins esthétique ji oyo na mou une expert en tout cas ezalaka très bien. Et puis, même ça bino souvent que ba jinyo so na sala ka soko za machine o ya jite vraiment comme tu ngsa te zo ka ka chaka jina yo do na kata mu next et o sa ma on peut ka bien mais différence ces années que machine o yo donc e ka bola pena ji a part et lui si pena ji kramba moko mais ce na mu next et o sa na on peut ka ji et o sa peut ka gu moko ba vitamine minyo se pe o sa na on peut ka bomi tung sate soy machine ezate un jour soy bozu machine pour mezate yango ici na biso vraiment donc non c'est permis que chaque fois tant que boza boza ota la vidéo bo partager en autant au tali o se pe nango partager ango o like ango et puis bo s'abonner vraiment na o se pe la mingi soki question so any question boza nango
vraiment beaucoup mais là n'a pas manqué de répondre bino conseil mususu ils ont conseillé que j'y aboye pour na au bénéficier nango il faut au melakango au moins une heure avant au lit au lia au meliango tant que les boumounes en a vide et zate au six au lia casico meliji au mea no pour mes athées goût n'a pas un goût sous amè la vitamine est en la carte au co bénéficier nango te et ça bien comme la j à ta fouille personne au lia fouille donc les boumous faisent un peu vide et ça te aussi si qu'on y a aux yeux fouille au lier au lia non mais bénéficier en la carte au bénéficier dans mon pensa n'y ont sauté la ligne bino ming vraiment comme on a yé sous vraiment beau partager beau partager beau partager ceux qui vous abonnez vraiment non c'est pas la mingi vraiment zambi à pambola bino bon like yango pour na lilo na suki wana na lingi bino mingi na komo na yesu botika malamu au revoir bye bye hedo bye.